Amen. Amen. Nasepeli parce que nazoteya so na lingala. Amen. Pendant 13 ans, j'étais en Angleterre, na bandeka bateya na anglais. Amen. Ba emsoza na poso loba penza, ninge sengeli bazoka na mapopo beze. Lelo nzamba suna biso. Amen. Po ya lobi, makomi na ilobi moko tatoka na. Alléluia. Tobandi directement. Dimanche oyo utei koleka mama na biso, mama Keke ateyaki biso sur Elikia. Ya lobaki bon na mateya na ye to yokaki ke esengeli Elikia na biso ezala kaka epai na Yesu Masiya. Amen. Po ndenge Bible elobi na biso alakelama mabe ye oyo atie Elikia na moto. Alléluia. Ok, esengeli vraiment kaka miso na biso lolenge mpe nzembo oyo nayebaki eza psaume 121. Miso na biso esengeli etalaka Yawe esika nini lobiko na biso ekouta. Amen. Dimanche oyo euti koleka mama na biso ateyaki biso sur komilengela. Ye alakisaki biso ndenge nini na lisese ya baseka zomi mitano ya mayele bamilengelaki mpe bakotaki na fete ya noce ntango mobali ya libala yaki. Bongo mitano ya bazoba bazangaki mpona kozanga komilengela. Alors abakisaki lisusu ke koya na lingomba eza malamu, koya kosambela eza malamu, kosala nyonso oyo koya chaque dimanche na église disons eza malamu, mais esengeli mpe misala na biso etémoignaka présence ya Yesu Masiya katikati na bongo. Alléluia. Alors na soki totangi kaka na passage oyo mama na biso atangaki na Matthieu 25 na verset nango 13 balobi: Veillez donc puisque vous ne savez ni le jour ni l'heure. Et tomilengele parce que toyebi mokolo pe toyebi ngonga te. Mais est-ce que bana na Nzambe toveyaka ya solo to tosi tolemba na biso? Lelo toko continuer kaka na allure wana pe tokomona sur la persévérance. Amen. Mercredi na étude biblique tomonaki na Galate 3. Na 3 esika nini Paul azoyebisa ba Galatia soki baza penza na ntina tokoki kotanga yango na Galate 3. Soki na bandi na verset 1 balobi: Ô Galates dépourvus de sens, qui vous a fasciné, vous, aux yeux de qui Jésus-Christ a été peint comme crucifié? Voici seulement ce que je vais apprendre de vous. Est-ce par les œuvres de la loi que vous avez reçu l'Esprit ou par la prédication de la foi? Na verset 3 balobi: Êtes-vous tellement dépourvus de sens? Après avoir commencé par l'Esprit, voulez-vous maintenant finir par la chair? Soki tozolobela na ntina na persévérance, combien ya bana na Nzambe tobanda malamu, tobanda na molimo, mais tozomona ke mingi tozozanga persévérance pe tozokweyisama na musuni, tozosuka na musuni, tozolonga te. Soki pe totangi na Exode 32, kuna tozomona histoire ya veau d'or. Exode 32, na bandi na premier verset balobi: Le peuple, voyant que Moïse tardait à descendre de la montagne, s'assembla autour d'Aaron et lui dit: Allons, fais-nous un Dieu qui marche devant nous,
car c'est Moïse, cet homme qui nous a fait sortir du pays d'Égypte. Nous ne savons ce qu'il est devenu. Soki tosuki kaka wana tozomona ke bana na Israël tangu Nzambe abimisi bango na Égypte ekomaki na moment oyo bakotaki na désert. Alors Moïse azaki na rendez-vous na Nzambe, akendaki kozwa batable de la loi. Et tellement que Moïse awumelaki ntango molai na présence ya Nzambe, bana na Israël balembaki. Alors na kolemba na bango basengaki na Aaron oyo azalaki mosali ya na kote ya Moïse asalela bango Nzambe oyo bango bakoki komona. Pourquoi? Parce que Moïse oyo abimisaki bango na Égypte akei koumela bayebi toyebi te soki akomi nani pe nini ekomeli ye. Lelo oyo bana na Nzambe ebele tobandaki bien mais tokomi kosuka na nzela, tokomi koluka ndenge nini tokoki komisalela Nzambe oyo ya biso moko oyo azomona pourvu tozwa biyano na biso mbangu. Soki tozongi na ba exemple, soki kaka tokoki kokende na bamboka na biso, na mboka na biso lelo oyo ekomi ebele, gloire à Dieu, internet ye ezolakisa bamakambo mosusu oyo communication nango ezalaki pasi kala. Tozomona combien par exemple bachantre combien ezobimake oyo akoma kosalela buntu boye oyo akoma na baoccultisme oyo ekoti ebele na mosala ya Nzambe. Et non seulement bachantre bapasteur mpe mingi bakei kodefa banzambe ya mabe pourvu basala bamiracle bakweyisa batu ainsi de suite. Pourquoi? Parce que bamisaleli oyo bana na Israël basala déjà na kala. Yangana Bible elobi na biso il n'y a rien de nouveau sous le soleil. Bamisaleli déjà oyo salema nango bana na Israël basala ngo balobi ke Moïse wana ke umela na ye. Toyebi te nini ekomeli ye kuna. Manque ya patience, manque ya persévérance esali nini etindi bango bakende komisalela Nzambe ndenge pe ezosalema lelo. Normalement na mwana Nzambe oyo aza averti ekoki kokambwisa biso te parce que si esalema soki totali tolembi tozomona ke ezowumela ndenge tolobaka ngo kurama ya Nzambe eumelaka. Alors malamu tomisalela oyo ya biso vaudor pourvu wana lokwa tozomona ye tomonaka bato bakendaka to toyokaka bato bakendaka pa banganga kezwa eloko boye tia esika boye po soki kaka mwa likambu oza na facilité la okenda Nzambe na yo oyo azomonana ndenge pe bana na Israël basalaka yango. Tomisalela oyo ya biso Nzambe oyo azomonana et nyonso wana eza manque ya persévérance. Pourquoi? Nasambeli nazwi ya noté malamu nakende na nzela ya mokuse. Tozomona ba bague magique, tozomona ba chaînette, donc banzambe kaka ya modèle ebele bikeko nyonso ezali oyo bato bazosala recours nango mpona nini kolemba tozangi molende. Na tozomona pe lisusu situation na mboka na biso na politique. Mutu akobanda na opposition te tokotelemela tokosala boye to mais lobi bakopesa ye kaka mwa supu boye asali nini atrahir nzala bakasho bakobeta ye lelo lobi alobi ke non nga natiki na cede atrahir baoyo babandaki na bango akoki kokota na nzela oyo ye amoni ke kuna akoki kozwa ebele. Wana nyonso eza kozanga molende kolemba tozolemba na nzela. Alors biso na bana na Nzambe pe toza épargné te ekoki pe kokomela biso mais totanga na Luc chapitre 18 toyoka oyo Yesu Masiya ye moko azoloba pourvu tokweyisama na bolema te tozanga makasi wana te ya kopersevere kino boyei na ye. Na tangi na Bible ya français balobi na bandi na verset 1.
Jésus leur adressa une parabole pour montrer qu'il faut toujours prier et ne point se relâcher. Il dit, il y avait dans une ville un juge qui ne craignait point Dieu et qui n'avait d'égard pour personne. Il y avait aussi dans cette ville une veuve qui venait lui dire, fais-moi justice de ma partie adverse. Pendant longtemps, il refusa, mais ensuite, il dit en lui-même, quoique je ne craigne point Dieu et que je n'ai d'égard pour personne, néanmoins parce que cette veuve m'importune, je lui ferai justice, afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Le Seigneur ajouta, entendez ce que dit le juge inique. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit, et tardera-t-il à leur égard? Je vous l'ai dit, il leur fera promptement justice. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la foi sur la terre? Maman, ça la Bible lingala. Oui. Okokotanga la bisoka verset 7 na 8. Tutangi na kombo na Yesu Kristo. Nzambe kolongisa baponami na ye te. Ba oyo bajali kobianga ye moi na butu. Pe ba oyo ajali koyoka bango na motema molai. Nalobi na bino ete ekolongisa bango noki kasi wana ekoya mwana na moto. Akokuta kondima wana na se. Amen. Amen. Kasi wana ekoya mwana na moto akokuta kondima wana na se. Awa Yesu Masia azokolobela biso sur la persévérance. Est-ce que tango Yesu Masia akoya akokuta kondima wana awa na se? Totali lisese oyo ezolobela eza exemple typique ya makambo mosusu oyo ezoleka na bamboka na biso. Mutu moko azwi bokonzi lokola amoni ke ye aza likolo ya nyonso azosala oyo alingi akosalela bato justice te oyo dictature disons. Mais mama oyo d'abord soki totali azalaki veuve toyebi te Bible epesi age na ye te, mais mingi soki tozotala lisusu baveuve, c'est vrai baveuve ya age ya sepe bazali, mais admettons que azalaki mama veuve moko ya mukolo. Mama wana na mboka ayebaki ke juge wana azalaki mutu malamu te, mais alembaki te. Atalaki situation na ye te, atalaki munene ya juge te, atalaki o nyonso ezaki ko entouré ye te, mais abandaki ko kende ko senga justice na ye mikolo nyonso. Peu importe oyo akokai kokutana nango, parce que juge wana akokai pe ko boma ye po azaki na bokonzi ya kosala o nyonso ya lingai kosala. Mais mama wana soka kei toyebi te, Bible pe zoloba na biso te réponse nini juge abandaki kopesa ye. Ndenge kaka tolobaka makambo na Nzambe tokoki kobakisa te ke to inventer oyo ya biso moko. Bible lobi te ke juge abandaki koyebisa ye boye. Mais tango déjà balobi ke juge wana azalaki mabe, c'est que maman wana bandaki kokutana na makambo ebele. Tomonaka ngo mutu moko aza na situation moko ya grave, tolandaka bandeko tolandaka mingi surtout ba émission ya ndeko Eliezer. Tomonaka ke mutu moko aye naza na situation boye, est-ce kokendaki kotala mutu boye balobaki nanga boye, mutu azotambola na ba papier na justice si basalela ye basi bapesa ye déjà nyonso, mais azozanga toujours kokota na justice ango ndenge esengeli. Et soki tozofana na bamboka ya lolenge wana na bakonzi oyo ya modèle wana ozala mama veuve, d'abord veuve ezoko représenter pasi, ezoko représenter pauvreté. Yoko toza na droit te nana kopesa audience po okende kokutana na juge. Mais maman wana bandeki kende chaque jour. Atalaki te ke naza veuve, atalaki te ke juge oyo azaboya koki kobomanga koki atalaki ba danger wana nyonso te, ya bandaki kaka kokende ke basalela ye justice pona partie adverse, c'est que pona mutu oyo bazalaki na ye
na problème. Mais na suka juge alobi et Bible alobi na verset 4. Pendant longtemps, il refusa. Pendant longtemps. Tango nini toyebi te. Mais toyebi ke longtemps na français elakisi tango molai. Ekoki kozala bambula donc toyebi te. Mais ewumelaki. Mais ensuite, il dit en lui-même, juge ami lobi na kati na ye moko sans que maman wana azala. Quoique je ne craigne point Dieu, juge à reconnaître que ngane na zaboye na banga kananga nzambe te eloko moko te. Mais ebandis ko travailler na conscience na ye. Quoique je ne craigne point Dieu et que je n'ai d'égard pour personne. Donc je n'ai d'égard pour personne, c'est-à-dire ipona nga mutu azoko lobelanga te ngane mutu naza balobaka na lingala na biso kunzi lele. Donc yene kunzi mukonzi. Donc yeso ba ici mutu mususu akoki ko changer ngo azate ye pena de juge wana. Alobi néanmoins parce que cette veuve n'importune, je lui ferai justice afin qu'elle ne vienne pas sans cesse me rompre la tête. Donc lokola pokaka atika kotungisa na sala nini na pesa ye oye alingi. Mais Yesu alobi côté ya se alobi boyoka oyo juge alobi. Bongo Nzambe akosala justice pona ba oya yete. Oyo bazoganga epai na ye butu pe moi. Tolandi ba témoignage awa. Pe tozomona ke ezo cadre. Lelo o biso pe na kati ya esika soki tokoki contextualiser situation o tozana na kati ya EPVB. Tozoko miloba ke banda to bandaki ko ya. Ça fait déjà combien de temps? 3 mois, hein? 3 mois. 3 mois. Peut-être 3 mois. Peut-être tokoloba ke vraiment toya kaka tozaka oh nayeba frère na biso moko tango na tobandaka église moko na Kinshasa. Frère wana lobi église na biso 3 mois maman tika moteya teya. Donc quoi dans internet? On dit beaucoup. Frère wana lobi l'église na biso atokangi miso zo sambe. Mais soki mutu azokota oyebi ke za intel mutu akoti. Pourquoi? Parce que tozalaki tellement mukie que toyebalaki biso nyonso. Peut-être peut découragement eyaka. Na ba moment mususu pe tokomi tuna est-ce que Nzambe penza zomona ke toza penza na posa ya kosalela ye? Est-ce que Nzambe aza penza koyoka mabondeli na biso? Est-ce que kutu mutu mususu tokokende tina niveau même ya ko questionner foi na biso? Est-ce que Nzambe penza zoyoka mabondeli na biso? Est-ce que azomona penza ke toza na posa ya kozala penza wana? Mais pourquoi toza kaka boye nombre ezomata te ainsi de suite? Yesu alobi. Alléluia. Et Dieu ne fera-t-il pas justice à ses élus qui crient à lui jour et nuit? Amen. Et tardera-t-il à leur égard? Mais à ceux qui vont arrêter, alobi, je vous l'ai dit, il leur fera promptement justice. Nzambe akosala na ye justice. Alléluia. Mais quand le Fils de l'homme viendra, trouvera-t-il la face sur la terre? Yamone mteza mutuya. Amen. Tokoki na biso ko ya lelo église etondi. Toboyi te, oh alléluia, izwa lokumu nzamba ya no livre, vraiment tant tobandaki, tozalaki kaka mibale lelo boye na boye. Mais est-ce que ba o nyonso wana? Tangu Yesu basi akoya akokuta biso na kondima wana oyo tobandi nango lelo to ekokoma ke vraiment Nzamba sali tout ça ekomi likambo ya apôtre ye moko ekomi likambo ya mama apôtre biso batu tobandango biso batu tosala boy ekosuka wapi bokabwani biso toke kosala oya biso. Nenge pasteur na biso ateyaka jour mosusu alobi molimo santu tango ayaki
ayaki mpona koédifie lingomba. Mais lelo ekoma mutu na mutu soki azwi molimo na ye yebake kosala oyo aye. asundoli baninga Mokolo Yesu akoya Yesu we. eske Oh, Jésus. akokuta kondima na Hallelujah. kati ya mokili oyo. Nga naza na eyano te mpo motema ya moto totangaki Yesu nde moto ayebi Hallelujah. motema na biso. Tozomona pe awa na poto, c'est vrai toza mingi te, mais eza mpe na bato mosusu akopesaka kaka ba raison. Oyaki te mpona te kayu boye. Nga depuis na ya na poto nayebisaka Nzambe ke naza mosali na yo. Alors mpona kopesanga mosala nazaka na baexigence na mabondeli na nga. Nazwaka nayebisaka Nzambe ke c'est vrai toza basali tozoluka mosala eza ozoluka oyo ekomona na yango kosala, mais toza bapoubele te. Bana na Nzambe toza bapoubele te, peu importe toza na Europe eza mboka ya batu, on n'en disconvient pas, mais toza bapoubele te. Bible lobi les cieux, la terre et nyonso oyo eza koentouré eza koappartenir epa na Nzambe na biso. Alors même ntango tozosenga il faut pe tozala na bakritère na biso oyo biso tozosengela epa ya Nzambe. Nakoki kozwa mosala lelo nazoluka mosala, c'est vrai. Nazebisa Nzambe ezala mosala nyonso oyo komonana na kosala. Mais ntango nakokende na mosala wana soki bandi koampeshe nga kosambela nakolongwa. Nga na negosiaka na nga na mosala Nzambe te. Na negosiaka na foi na nga te. Namonaka te eloko nini oyo mokili ekoki kopesa nga oyo eleki Nzambe na likolo. Nayebaka ntango nazaka na Kinshasa, ntango nazwaka mosala moko na bana mosala ya liboso nasala na Kinshasa. Nayebisaka Nzambe na arrêt ya bus oyo nga na bandokita so nazokende mosala na bus oyo nga na bandozwa. Alors nazwa mosala na bandaka kozwa bus ya Royal yango pe na bandaka kosala place wana. Donc pa ya Nzambe nayebi te tokoki kocomprendre nango ndenge. Nayebisaka Nzambe nalobi ngai samedi dimanche eza mpona kosalela yo. Alors mosala nyonso ya dimanche mpona nga eza déjà exclu. C'est vrai nakoki kondima ngo mpona dimanche moko mibale, mais soki ekomi ya chaque jour en tout cas faut tosala deal ou bien nga na longwe yo olukeli nga mosusu mpo nga fo nasalela yo. Soki tozosambela kosambela eza lisolo ndenge mpenza tosololaka ke nayebaka mwana mwasi moko ayebisanga lobi Esther yo soki ozosambela osambelaka lokola ozo expliquer Nzambe makambo yango neti ayebi yango nga bien ata ayebi me nga fo nazala sûr ke na explique ye ayebi a comprendre. Donc selon nga a comprendre, c'est vrai a comprendre au-delà ya o nga nazo comprendre, mais pour nga il faut nazala pe convaincu que Alléluia. alors ndenge Bible lobi rien ne nous séparera de l'amour. Amen. Eloko moko te ekoki kozala barrière entre biso na Nzambe na biso. Même barrière oyo ezalaka ntango Yesu Masiya akufaka rideau ya temple esalaka nini epasukaka. Alors toza na raison moko te ya kopesa ou bien olingi Nzambe wana ou bien olingi na yo ye te motema na yo témoin. Parce que raison wana nayebi te okopesa ngo pa nani. Okopesa ngo pa ya apôtre ye aza nani. Aza kaka mutu oyo nalobaka pasteur pa aza mutu azoluka lobiko na ye. Amen. Alors yo okopesa raison epa na nga ata oyebisi nga nga na kosala nini mpo pema oyo oza nango nga te mutu napesi yo pe place yo ozokende nga te mutu nazobatela yo ata opesi nga raison tokozala kaka wana toyoki me conscience na yo pe bolingo oyo ozopesa pa ya Nzambe na yo pe esika oyo opesaka Nzambe na bomoi na yo or ya lobi chercher premièrement le royaume de Dieu. Alléluia. Soki biso tozotia royaume de Dieu na nsima tozwi misala na biso kayu malili ndenge mpenza ozomona mikolo oyo vraiment baneige. Est-ce que neige ekoki kosepare biso Nzambe mutu akelaki neige?
bonga yebaki te ke neige kokotisa malili. Bon, sikoyo yo koyebisa ye ke vraiment nakokende te lelo mpo okweyisi baneige. Elakisi nini? Baraison ezalaka ebele, me toyeba esika nini Nzambe azozwa na bomoi na biso. Amen. Na Psaume 23, soki nakoki kobakisa susu mwa moke na oyo tolobi mpona kolinga te eloko moko ekabola biso. Psaume 23 na verset 1 elobi: L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Donc soki Nzambe aza ya solo, mobateli na biso tondimake tokozanga eloko moko te. Bongo eloko nini? Ndenge nalobaki deja, ekoki kokabola biso na bolingo na Nzambe. Soki pe ezali, gloire à Dieu. Mais soki eza te, nayebi mama Domitille, natala témoignage na ye. Eloko nakanga na témoignage ya mama Domitille mobimba, eza kaka wudi Yesu, wudi nyonso. Donc oyo aza na Yesu, aza na nyonso. Mama wana lobi, nga ndenge naza boye, nasekaka mpo naza na camarade moko aza na Angleterre, aza rwandaise pe congolaise na katikati. Mingi na bandai koseka na ye. Alobi, villageoise, ngako villageoise lelo o nakomi na Canada pona nini? Pona Yesu. Donc andimaka te. C'est pour cela apôtre alobaka nyonso ke mosala na Nzambe efutaka. C'est vrai. Mosala na Nzambe kutu te moto efutaka, mais Nzambe mutafutaka. Amen. Po Nzambe yazala vraiment nayebi te soki biso bana na Nzambe toyebaka vraiment o toza nango. Nayebi te bato o ba négociaka Nzambe na ye na mwa eloko moko ya moke oyo azoluka soki bayebaka Nzambe wana o bango bazo négocier soki aza nani. Alors vraiment to kokota na biso na mozindo wana mingi te. To baka na o toza nango ke persévérance. To persévérer. Soki toza na persévérance, tokokoma. Po persévérance etambolaka elongo na foi. Bible elobi na Hébreu 11 verset 1. Soki nakoki kotanga ngo rapidement. Or, la foi est une ferme assurance des choses qu'on espère, une démonstration de celles qu'on ne voit pas. Pour l'avoir possédé, les anciens ont obtenu un témoignage favorable. Surtout tant qu'il y a cette rotala, témoignage ya oyo nyonso basalela kondima. Persévérance etambolaka na foi. Soki tozangi kondima, moyen pe to persévérer ezate. Parce que ferme assurance. Tant oza déjà na ferme assurance wana ke ngandenge nazo kende boye na kokoma nesika songolo. To ngandenge nazo senga boye na kozwa ekotinda yo o persévérer na eloko wana oyo zo senga to na eloko wana oyo ozoluka. Alors tozo kende na biso na kosukisa toujours na persévérance. Toko kende ko tanga lisusu passage na Matthieu 24. Tokotanga mwa ba passage ebele na kobanda nano na verset 4. Kuna balobi, Jésus leur répondit: Prenez garde que personne ne vous séduise, car
plusieurs viendront sous mon nom, disant, c'est moi qui suis le Christ, et ils séduiront beaucoup de gens. Vous entendrez parler de guerre et de bruit de guerre. Gardez-vous d'être troublés, car il faut que ces choses arrivent. Mais ce ne sera pas encore la fin. Une nation s'élèvera contre une nation et un royaume contre un royaume. Et il y aura en divers lieux des famines et des tremblements de terre. Tout cela ne sera que le commencement des douleurs. Alors on vous livrera au tourment et l'on vous fera mourir et vous serez haïs de toutes les nations à cause de mon nom. Alors aussi plusieurs succomberont et ils se trahiront, se haïront les uns les autres. Plusieurs faux prophètes s'élèveront et ils séduiront beaucoup de gens. Et parce que l'iniquité se sera accrue, la charité de plus grand nombre se refroidira. Mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Voilà na verset 13. Ekoya makambo ebele o kutu tozomona nanu kutu ekomi nango pembeni te na uti na Angleterre na komi na awa na Belgique nazomona différence ya makasi. Différence makasi na Angleterre vendredi à partir, peu importe, il neige, hiver, été, printemps, différence des alakaté. Surtout comme il y a 18h, 19h, au bandi ko mona, au muninga nga bandi ko lo babimisi bamboa, bafungoli bango. Ozo mona penza na yebiti na Sodome na Gomorre. Ta mususu ezalaka kutu malamu koleka. Batu bakolangwa masanga. Batu bakomela pona nini weekend tubuti kosala. Mais naibite awa soki pe ezalaka bongo mais nazomona différence ya makasi. Homosexualité eza monnaie courante. Donc mutu oyo kaka libertinage moko impossible. Naibite tozoloba ke o ba pays développé mais ba makambo oyo Yesu aloba na ba Matthieu 24 na ba période wana na ba mboka mususu ozomona ngo boy ozomona ngo penze zo salema d'ailleurs eza lisusu ya kobomba te mutu penza ko telema zoko ba mususu sana bureau ozo sala mais ozo sentir que o eza milier na ngate batu bazoloba ba langage ya modèle nyoso ofani omitali me oyo basengeli ko za bakade bongo langage oyo ezobima na minoko na bango oyo mais c'est normal pour na bango liberté na bango yangwana mais Bible elobi na biso mais celui qui persévérera jusqu'à la fin sera sauvé. Ba faux prophète batu bakolemba balobi. Alors aussi plusieurs succomberont. Ebele bakokweya, ils se trahiront, se haïront les uns les autres. Distraction lelo na Kinshasa. Balobaki gege, balobaki boye. Distraction et koti. Pourquoi? Parce que tango ezokoka. Mais biso bana na Nzambe otoza averti na makambwana. Attention na biso eza koteni. Okofanda na yopo fungolika kosolanda balobaki gege, balobaki tango poko yoka banzemba ngo baloba pe ata gegete. Nga ba yoki sanga quelque nzembo na yoka gegete. Mais pourquoi bozo créer eloko moko o eza na rien à voir na kondima ya bato. Bato wana bakende ko yemba gege. Bakende ko yemba gegete. Yo oko rendre compte na mutu alobi gege, to ko rendre compte na Nzambe. Alors tango oyoki gege c'est simple. Balobi sortez du milieu de. Kende ko lukanzamba solo. Olie obanda ko sala ba débat. Débat wana ko apporter yo nini. Et puis tant oza ko se lancer na débat, oza ko s'enfoncer de plus en plus dans la distraction. Oyo poko kende ko lukali susu. Oya e komi likambu ya Matthieu vu. Ngana pesa ki explication ngamu tuna yoka ki mutali boso ngamu tuna ekomi lokola ba disciple mukolo toko yana lola to mukolo yoko zonga nani akofana na loboko na yo mobali nani mais est-ce qu'il y a des important mama ate ya ki biso ke misala na yo yango nde mutu ekotonga couronne na yo ekozala kuba couronne biso ko zala déterminer na
oyo nini biso Tosalaki. Amen. Alors soki mpe na continue soki toke na 43 balobi sachez-les bien, si le maître de la maison savait à quelle veille de la nuit le voleur doit venir, il veillerait et ne laisserait pas percer sa maison. C'est pourquoi vous aussi, tenez-vous prêts, car le Fils de l'homme viendra à l'heure où vous n'y penserez pas. Quel est donc ce serviteur fidèle et prudent que son maître a établi sur ces gens pour leur donner la nourriture au temps convenable? Heureux ce serviteur que son maître à son arrivée trouvera faisant ainsi. Et je vous l'ai dit en vérité, il l'établira sur ses biens. Mais si c'est un méchant serviteur qui dit en lui-même, mon maître tarde à venir, s'il se met à battre ses compagnons, s'il mange et boit avec les ivrognes, le maître de ses serviteurs viendra le jour où il n'y s'y attend pas et à l'heure qu'il ne connaît pas, et il les mettra en pièces et lui donnera sa part avec les hypocrites. C'est là qu'il y aura des pleurs et des grincements de dents. Esengeli topona tososola oyo biso tozosala. Est-ce que toza komilengele? Est-ce que tozo continuer kotia elike na biso epai na Nzambe? Est-ce que tozo persévérer ko continuer kozela kino akoya kokuta biso na musala oyo apesaki biso? Tosi tokoti na biso na distraction ya gege. Tosi tokoti na biso na distraction ya bamakambo oyo ezangi litomba. Eza ebele soki tobandi kotanga ngo awa tokosilisa te. Mais pona biso to persévérer dans la foi kino mokolo ye akozonga parce que bakomi na ye lobini il revient bientôt. Alléluia. Alléluia. Amen. ezali ya semo mingi église na biso awa na Belgique PPVB oyo ezokambama na biso nyonso tu tozolinga bamama bazali kote ya vérité. Tant tokomi temps de la fin, 2 Timothée 3, maman Esther Malala atei na église oyo azali évangéliste et PPVB na royaume ya Belgique na rite numéro 15 donc na Scarbeck nde azali moko ya bapandisango malamu soki bokolanda bamama na ngai oyo bazali kosala na ngai apôtre Bolongo mosali azanga ntina oyo bato batiola mpona sango malamu okozwa lobiko ya sango malamu landa bamama naza na bango batelemi batata bamingi te pasteur oyo akambaka église oyo aza na France bamama mama Marine Timba azali mama évangéliste Bwanga Lokengo mama Potre azali bomoni mama Esther Malala azali mama Marceline Keke azali église na biso toza na posa bato bakokangama epai na biso bateya tokozwa esu biloko ta lokota te soko yo epai na biso yela biso rogobobobobo te yaka kote ya sango malamu ya Jésus Christ oyo aza na matoi ayoka car la Bible déclare la foi seulement que nous comptons et la persévérance. Mais si nous entrons en profondeur, on dit la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de quoi? De l'apôtre Bolongo? Non, c'est de la parole de Dieu. Amen. Nous ne pouvons pas y ajouter d'autres paroles. Amen. Même na Congo, bipai onga na kambaka, batutu na bimisa bango, bate minene, Angola, France, partout. Mais ezali lokumu na Yesu kolo église. L'église ne m'appartient pas. Yaka lobi na lali na 3h du matin na tietie bani na internet. Soko ko sunga biso, nous voulons avoir notre chaîne, il y a télévision, radio, toza kolinga Belgique bouger na sango malamu. Ba mama ba telemi. Nous sommes dans le temps de la fin. Amen. Kibe yo papa olingi oyi ako sakola sango malamu. Yaka kad na biso.
Amen. Mais comme la biso makambo ya bino te wana nde mama lobi o gege o bon etali biso te biso tozo te ya Christ ressuscité o ya kufa asekwa azana bomoi afani na loboko ya mobali suite lobi ya Nzambe tata na eteni ya bomoto. Lundi topesaka cours biblique, mercredi topesaka cours biblique, dimanche ba mama ba banda ko panda ngasi kona koma boye ba yungula bino na mateya. Poete bino bokanisaka ke ba église nyonso na Belgique eza lolenge moko te awa eza reine d'abeille te mikolo boko banomona ngai na baenseignement mais mikolo etikali basali ya Nzambe ya lokumu baso batalaki Yesu asekwe na liyita bango bamonani ikankolo apambola. Alléluia, gloire, alléluia. Fumu Nzambia